Talianzambe TV, la chaîne qui nous informe. Nayebisi yo, nasi nayebisi yo, amba oyo ngai nakomi komona ekomi désordre. Koma bokoki kozala ndenge wana, famille boyokani eza te. Likambo moko kaka oyo ndeko na bino mpe mabe moko esalami na entre famille, ndeko na bino asali mabe, koma likambo na bokende koyebisaka bato nyonso na balabala, bato nyonso bayiba likambo wana. Amba obenga nayaka lisusu te kotambolaka na bandako na bino, nakoya te. Papa, oye na kutu na Nalingi kutu te oloba na nga, koloba na nga pas même un mot ou bien deux mots. Nayebisi yo ndenge wana. Pourquoi ndikundiku na yo, likambo esalami na kati na bino na famille, kaka sasali erreur esalamaka na moto nyonso tu, bokamati likambo wana, bopanzi yango partout, bato nyonso bayiba? Tala na ndako wana, tala famille wana, likambo esalamaki boye. Papa, pa makambo oloba, est-ce ndeko na nganga nakopanza bolumbu nde nabimisa yango libanda? Abopanzi. Ah, papa, amokuta esalanga mpasi nde likambo yango epanzani. Nayebi ata epai ebandeli te, esukeli te, moto abimisi yango nayebi te, papa. Okoyeba te koma ti kuna na Damien Mandondo, kolo terre na France, na Saint Etienne. Papa na petit Damien aza kobenga ngai, est-ce likambo wana ya solo? Ye aza na mosika na putu kuna, abengaka ngai. Pourquoi? Pito Lukaya, le boss Pito Lukaya oyo na Kampala, aza kobenga ngai, aza koloba problème nini eza kolekela bino kuna. Non, c'est pas possible. Yo moko mpe kaka te, ngai nayoki yango ya emabaka ntina mila abengi ngai bi problème nini yango ezoleka kuna, oyo sango epanzani. Papa, ngai nakoteka baya na ngai? Non. Nateka ya mimi mpo nazwa nini? Napanze sango? Soki bomoni ngai lisusu na mapangu na bino, epai na bino, na bafoyer na bino, j'ai même ma même à couper. Papa. Oui, j'ai même ma même à couper. Ngam nasali yango boyo, otala mwana yo, ngam nasali yango, nayebi kutu ata te moto asali yango. Nakokɔta lisusu likambo oyo te. Oyo bino bokomi na bilobela boye, songisongi, bokoma songsong bino nyonso na famille. Pourquoi baide ya ndenge wana? Vous êtes mal appris. Moto abimisi likambo asuka mabe, aosuka mabe. Kasi okosuka mabe. Nga na osuka mabe, ozwa kizenga, nga nayebi nange. J'accuse, j'accuse toute personne de mon famille. Je connais rien. Tu m'acconnes, tu m'acconnes, oui, tu m'acconnes. Nayebi nanga kutu eloko moko te, eza pasi. Okomona ngai lisusu awa. Je te colle pas, je m'accorde moi-même. Eza pasi, eza vraiment pasi. Nayebi na ngai eloko te, papa. Eya banzi osilika, moto asalaki boye. Est-ce nga mpa nakoteka ya na ngai? Nakoteka ye mimi te. Likambo yango asali eza nao likambo ya soni, likambo eke. Chantal Yanzambe TV, la chaîne qui nous informe. Comment? Tolamuki na ntongo, tomoni nouveauté, Chantal ya Nzambe TV, tout le monde on. Un couple, ça va ba motema, eh. Jono moto bakanda. Omoni ye jour na meme pa ya Shadrak Mwabila. Ah. Shadrak Mwabila CMC, mwana moke na bangenge na ye. Shadrak Mwabila. Ah, mwana moke na bangenge na ye, maison CMC, le consommable de l'imprimerie. Ah, ya teka biloko ya imprimerie. Shadrak Mwabila, un jeune toujours humble. Déjà na vie so oza na Shadrak. Abaki tobenga ye, abaki yo benga ye. Ah, abaki yo te, abaki ye nde benga ye. Eh, ye fa benge botama mpe ntango apiaka 100 $, bokabolaka bino mbale. Abaki yo te, abaki ye. Ntango apesaka 100 $, bokabolaka bino mbale. Longonga kuna, abaki yo benga ye. Eh, eza bongo. Shadrak abaki yo te benga ye te. Eh, nga te. Oyebi yo nalia ano na ekenge. Eh, lia na nga na ekenge, ntango atinda 100 $, bokabola bino mbale. Ntango abenga bino mpe moto obenga ye. Oyebi yo orapelaka kama moya mike mike. Ngai mama bis mondele, mama présidente ya Force Tranquille, aloba na nga bi eyenga place ya A, loba A, place ya B, loba B, place ya I, loba I. Ebomisa o mkongo. Ebomisanga pourquoi? Nano bomoni so oza na baShadrak Mwabila déjà. Oyo atinda 100 $, oza na bato kwa baObed Nzao. Obed Nzao. Ozo comprendre wana bato lokola ba les jeunes entrepreneurs, Jibril Biyaki, oza na bango misato wana, Abu Pia. Te, yo bosani, fo bakisa mpe Paul Mwamba, papa social. Mwana elaka. Mwana elaka. Paul Mwamba. Eh. So oza na bango 4 5. Bebe Paul. Mais so alobaki sikoyo. oza parrain na biso te. Abaki ndenge wana, ah, très bien. Ah, bino ozwi Paul, hein? Paul Mwamba, papa social. Meme. Mouah. Eh, ozo. Ozomona siko na vie biso oza bato ya bongo, nayebi na bato mosusu fo oevite ya lokola bazoba oyo. Ozomona donc azorappeler fidélité, nasola na la grande dame, femme légitime, bato ba Divine Ilonga, Divine Ilonga, trois fois femme. Ozo comprendre? Bango bapiaka deux fois femme, ngani natia trois fois femme. Ozo comprendre? Ngai na bakisaka me mona 100 $ so eye bakaboli bango. Babeta boye, balowa bandoki moko. Yo kwa roulage ya mwasi, kwa roulage ya mwasi, yo roulage ya mwasi. Kwa roulage ya mwasi. Osala mbongo, osala mbongo, mais ti lelo ovandaka na famille ya mwasi. Moto aboye, est ce que oraisonne bien? Tokola, tosala bacop, faut toévolue. Omwa leader te, lava na mwasi na ngana na mwasi tofutela, oluka mbongo, ova na famille ya mwasi. Nava na famille ya mwasi, pa mwasi nanga mpo nava na famille ya mwasi alongwa kuna. Bafanda epa mwasi, oza respectueux te. Sia, yo oyebi baartiste combien, bapatron combien oyo bakomi na mboma, babanda ofanda epa basi na banotango bakomi, babandaka koviezaka bongo. La vie commence par 0, 1, 2, 3, tioke likolo. Pourquoi yo vino fait commencer kaka na 0? Yo ndenge bandani de 0 à héros, oyebi te eloko elobisa bino boye 100 $, 100 $. Na vie faut oyoka mingi, loba moke, yango elo ebomaka. Ebomaka ngai. Yango mona, tala. Nga so naki décorateur, nako dessine te. Oui. Nako dessine. Okoka mpe te. Moto aboye so dessine, okelakisa professeur, olinga olinga te, zero. Aba zero. Rien de. Professeur bakano, yo dessine Nzambe, balaka Nzambe amona. Nga sikoyo nalokwa Nzambe. Te, abalaka dessine Nzambe, Nzambe amona te. Bokolololo, eloko elobisi bino eza 100 $. Donc nde eza boye, à partir lelo kombono 100 $, ye mpe 100 $. Bongo yo? Motema mabe, motema mbindo. Motema mbindo. 100 $. Lokese. 100 $ ekaboli. Olobele ditala. Alonga mpo. Motondo na nzoto. Etonanga te, 100 $. Motema mabe. 100 $. Likundu oli efandi na motema yo te. Eteme obe ya tata na yo, keba na yo, kosimbaka te, keba na yo deko, keba na yo. Yo ndeko, yo mpe kosikosikoaliboma mutu na yo. 100 $. Fanda nanu, boyebi nde bino mo bokendana. Terre abati, oui, na ondima ngo. Nalobi kere na bi terre, zoba. Zoba mama na yo, oki alonga pangole. Enga. Orespectatangako. Enga, obike mwasi nanga aza awa. Vraiment. Te, mwasi nga na bandi makambo, ye mta bandi asukanga boye. Mwasi pourquoi? Foyeba, toza na camarade ya zoba. Abengaka camarade ya zoba. Mamayele te. Tala, omoni recharge? Nandimi. Libende likolo, oke bayibango, libende charge likolo, oke bayibango. Nayibango. Oh, c'est toi, c'est toi. Nde yo oyibi 100 $, obule mpe nga mpe nakenda ti échange, nakenda ozwa 100 Ana dollars. Famille ya Baramoto, c'est normal. Angbalima ta mwana aokola sika, papa apesa mwana kombo moko boye ya esengo, mamesi, mais ye akola na nini? Angbalima. Voilà. Ya solo na pape. Balado. Nga akelanga. Na bien, nde nini lisolo ya grande sœur ya madame oyo abimaka na voisin na ye wana? Tala. Suite. Na biso famille nyonso tobaya ye, tolomosaka tobaya ye makasi, kindumba tia niveau ndenge wana te. Asala soni moko na yebisi bino, bino baninga na ngai, ole kutu eza te kende bakendaka bango te na hotel, mais na douche, na douche ya leki na mai, emoko azali na kiti. C'était ça. Toregreta, toregreta, toregreta. Oyebi nga kuta mobeteli nga, nake nabeteli madame, madame abimisi ma ya miso. Nga mpe nayebisi mwasi na nga, babokilo na nga, nabeteli bango, nake na staff na biso, tozali na marche de santé, les anciens de leader oyo tobetaka match wana. Les anciens d'Alida. Na bango nyonso tofandi ata ba 60, nabete bango lisolo. Nga kuna tindela yango bachroniqueur, bamekosela yango. Baanalyse. Oyebi, franchement, moto asepele nango. Même mwasi yango asepe na ya na ye te, mwasi yango asepe na ya na ye te. Bino ya ata kindumba yango ezalaka, ata kindumba yango ezalaka, mais baposo yango nzoto eza yango ndenge nini? Eposo tele voisin yango inutile. Oh. Inutile. Oh là. Obenga, babenga ba ne ne ne. Ah, ne. Andi ya bongo. Aneko ne ya bongo. Wana eza pamba te, wana eza Ça va. pamba te. Ndeko, biso okela biso. Toweli temps parce que afin naleka quelque part. Papa, réunion na pokwa tozala parle. Soki oye te, nazalaka nga mo mutu na babourike oyo alomba kuna. Eyenga kobosana te. Yo mpe obosana te na 100 dollar yango so esilaki te, ata so fete eza oyelanga. Nakofinga mbemelo. Ok, malamu. Pas d'accord, ye maloba kobenge ye emabaka na mila. Emabaka. Abaki obenga. Mais yebisa leader atinga numéro Emabaka. Aza ndeko ya Roger Baka. Bakomboka Emaba. Abe pa eso ozala décor so na yebisa ye abenga nga. Wana mutu na nga tuta kosola ne na. Bato yango ezalaka so bazala bino kaka soki mbongo eyeba. Yo oyebi nga sola. Yo sola no. Zoba po zoka zoba. Ya mutu ya mayele ti. Na olanda bino te boya mibali na ngai. Aza bati mwa mwasi wana. Essuie. Papa, un mot boye faut okontrola monoko na yo. Na controla ngo ndenge. Entre nous naopesa conseil. Pesa conseil na yo. Omoni tovandi na motu a mwasi. Mobali nde camarade na biso, mwasi ya camarade na biso te. Toteya yo, topesa conseil, banzi oloba bilobaloba. Faut se contrôler. Conseil bopesanga, est ce que bino bokopesaka conseil devant mwa mwasi aza wana? Papa, papa ye mwa mwasi yango ayebi te ke ovanda na lupango ya mwasi. D'accord. Bakobengano nde. Mais il fallait pas yeba ke bozwi mpe 100 dollar bokaboli ka yo nani. Bambongo yo ozwa kotangisaka bana ya mwasi wana, okofutela yango ndako te. Nafuta yango ndako po susi na yo eza ovandaka place mo ofuta mai te, courant te, ndako te. Yango wana posano esali oza mayele jour. Mayele yango yo opesa nga zoba zoba. Ndeko nga kobengaka nga zoba te, kobengaka nga zoba te. Loba mama biso, loba ni place aloba a so oza zoba na bengo mayele. Na bisi na bi te malembe, kende nga malembe, kokende nga mbango te, kende nga malembe. Nga no toa ba camarade te, toa ba camarade te, ata nde toza kiri, toa ba camarade na yaya. Pianga mwa respect ki yaya. Pourquoi ki yaya na ngai respect nyonso bozwi bokwaki na mai? Yaya eza moto asala makambo ya bien. Oza buzo babengo yaya mpo balingi basepela. Donc okomi ata obaluki obaluki oye opoti buzo epa na nga. Nakomi fulu to obenga zoba. Foti na yo te, foti na ngai nafongola senga sida nyonso moto azala nango na sexi yo. Avant senga sida banda oloba na monoko na yo te. Loba na monoko. Monoko ebimisa bamakambo ya kizoba nga na otosango ndeni. 50 dollars bokaboli, 50 dollars, 50 na 100 dollars yango moto ezalo. Kasi topesaki yo te mpo ya mayele te. Na mayele te mama na yo. Chantal Nzambe TV, la chaîne qui nous informe. Comment? Tolamuki na ntongo tomoni nouveauté, Chantal ya Nzambe TV, tout le monde on. Na ndeni? Ndenini na fion fion. Yango te bisinga ndewa. Natelemisi yo kolava. Oh, ambaye. Na sens penza. Nini? Soni oyo oyokisi nga na misu ya décor na eyenga makambo ya na ngai papa kujuba na ye na ndako azoganga pourquoi bobimisi makambo oyo eza makambo ya soni. Mais eyebani bato oyo bino. Eyebani te, yo moto obimisi yango mobali ya soni hein. Obanga ndenge wana. Nalobi na yo. Oh, mobali polo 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 boye mpo na nini? Nasali yo nini? Nasali yo nini? Oyo humilie famille na ngai, oyo humilie ya na nga na miso ya bacamarade na yo. Asaki yango te. Asaki yango te. Asaki yango te. Amba, amba. Glody Ngonda, Glody Ngonda capitaine na Riga, Glody Ngonda. Moninga Ridi Torres na apôtre Male. Glody Ngonda binanga leader. Biso sur la poto to regretter na comportement ya grande sœur ya Amba. Ok, bimana voisin na yo na kati ya na douche. Etali yo. Bon, mais bato pas bien, tu veux bien. Mais décor amasa na ngai, enga masa na ngai, na bombela bango. Na bombela bango. Oza mutu ko na bombela bango. Yango ebimi ti libanda, ti libanda yo moto oyebisi bango, ti ba RK de Bruxelles bayoki yango. Yo moto obimisi yango kozala. RK ko ko abanga lebaki ngai bisiki ne mutu mutu nde bisi RK ngai na bisi RK te ngai na bisi ne mutu mutu na bisi RK ekasi na bisi ngai. Omoni un jour tozaka awa oa mobali na nga me tozaka awa mpo na boye nakoma oyoko na somo nakaneli yo te me nayebisi yo non non nakaneli yo te me nayebisi yo kaka omoni makambo oyo nyonso esalami na makambo nyonso ya kala ebimaka ya famille na nga ezalaka yo me nakotiango na mutu na yo un jour tozaka awa naloba na nga kutu mingi te me un. Un jour mokolo moko ezala kaka oloba na nga amba osali boye mpo na nini, mpo nini oyebisi nga likambo? Ogangi na babala? Nagangi te, naoloba bebe. Ogangi na babala, bato batala moni, bato batelemi te, baotala bikeno. Ntango mobali naza zoba, mwasi nagangelaka aza koréagir te, donc nga na zoba, mwasi azogangela, bato baotala na bango. Ogangeli ngai? Nalobi kaka un jour tozaka naoloba na nga ebele te. Chantal Nzambe TV, la chaîne qui nous informe. Comment? Tolamuki na ntongo, tomoni nouveauté, Chantal ya Nzambe TV, tout le monde on... Papa Deko, Papa Yenga, mobali na nga lava. Nini yango oza ya sentiment? Naa na esengo moko, naa na surprise moko naosala bino. Naoselaka papa ya te. Papa pa awumela boye nde. Nga kama otindi check abenga ngai. Mwaye te, check alingaka bongo. Bebe. Ebelo esamela Shekina Lombe ana. Check. Mokolo anniversaire na ye, mwasi atyai na mwasi atyai na stati, azipika ye chapeau tia. Aboba mona elongi. Mais mwasi abaumela. Amba. Bebe ezala nabenga na pa. Nabiki oseka. Tima oseka. Nalobi oyo. Mwasi azoyebisa ezala na mobali ya yo moko na tiktok, batie foto na ye, mobali ya yo. Papa obena bango omo ozango eza nini? Okobena papa. Mais po alobisa nonga te. Ndenge na anosa okada. Ensemble. Nakoteli ye te, mais omoni ye aza ndeko nango, toraisonnaka bien biso mbale, toa mpe na moko liboma tozalaka na ye kaka. Omoni mobali na yo oviva na ye ndako mo basalaki surprise te. Surprise ani ya plus mpona biso, nayebi ke bofente biso, bino esi boyebi, oyebi. Basala yabi makambo mosusu bayebisaka motu te. 100 $ eyaka, ekende biso ya 100 $ ekosilaka mokolo. Oui, wa papa, benga papa. Papa ni bolinga bosala biso. Allo papa. Oui, ke tozelaka yo te, toza deja lava aza na baningani deja. Ah, oh, toza deja na veni. Ah, kota deja, toza na biso. Ah, tozeloka, c'est bon papa. Surprise nde kosepela. Eh, tika papa ya kaka. Eh, Nzambe. Bado oseka fa. Papa. Bonjour papa. Oui, bonjour. Papa. Non, mais moi. Non. Mais moi. Oh, mais toi comment papa? Eh, papa va français. Tu préfères? Ok. Papa. Busebo, naza kosolola na Il a fallu ovanda te ebongani. Naza kosolola na ndako papa. Te, nga naza ovanda. Naza kosolola na papa. Nalingi papa, nalingi yo ovanda mpo nga te. Nga nalingi natelema, yo ovanda. Okofanda. Mais moi. Papa okofanda, papa okofanda. Mais moi. Te, naza epai na yo, il faut natelema. Oza epai na papa, il faut ovanda. Nga sikoyo naza epai na yo, il faut yo ovanda. Ambisa papa avanda. Papa eza epai na nga. Yebisa mobali oyo avanda. Amba. Yo vanda, non, yo vanda papa. Epa na yo, mais oza eza problème te, yo vanda na yo, oza koimpose liboso. Ok, naza na problème mingi te na kolekisa yo déjà, makambo na yo ekomi pembeni. Bon, papa décor. Bolingi na agir. Papa lava. Mpo makambo nyonso tu oyo ndenge ezalaka awa, soki na kosolola na famille ndeko na nga, nakenda koyuka yango kuna mosika sans que ngai moko mpe bino bopanza sango wana. Okende koyuka partout, ozobima na porte ya lopango boye, asalaki banga. Alors tu décides. Makambo nini esileka? Eleka te. Visage ebimi. Oui papa, ndenge eza boye, na ngai nasala bino kaka surprise. Ok. Lobi naokende Canada, nakosala na nga kaka un mois, so mpe nalingi natika na nga, natikali na nga kuna. Ok. Surprise ondi yango. Oza mwasi ya motu, oza mwasi ovanda na mobali. Non, non. Obandi badémarche. Si ozwi visa, ovandaka kaka na ye. Oyebisa mobali te. Nayebisa ye te, nayebisa un jour nakosala okoka eloko moko ekolekela okotika bilobaloba. Ah bon? Oza mobali ya soni. Eloko wana nga napuyaki yango. Napuyaki yango. Donc obetelaki ye te mpo alinga abomba. Bongo makambo nyonso elekaka na famille awa, yoka tina motanga na kokaye. Toyoka yango nyonso, ata ndiko nani oyo bakomi elekaka. Ata grand frère na bango nde atindikaka oboye. Voilà. Ye. Ata nde ya na asalaki ndumba. Donc sikoyo yango bosali boye, mwana bosali tolobaki avant, soki bolobaki avant. Anga panza bandoki bainga bafrene nga. Mabe te. Nga mpe namoni mabe te. Eza mabe. Mabe te. Eza mabe te. Ya mabe te. Eza mabe. Bon voyage. Merci. Merci. So okomi. Merci. Bon voyage. Ah bon. Yeah, bon voyage. Na comprendre. Tu vas me manquer. Non, je m'en manque pas. Je m'en manque pas. Que Dieu me bénisse. So okomi. Longwa nano wako. Zala bongo. Tobanga oyo nyonso toloba. Ozeka isiba omoni 100 $ oliaka, tala place esukeli. Nabi boye papa, ye eza mwana oyo. Nani lungwa oti? Papa, mais eza mpa na ngai, oyo eza mpa na ngai. Lungwa, oyo makambo oyo epanzana. Mpa na ngai. Toboyi epanzana. Ah, eza mpa na ngai. Ozala otola mwasi mwa maloba malamu pa mwana mwana aza voyage. Omoni. Mais eza mpa na ngai. Eza mpa na ngai ndeko. Est-ce que soki mwasi ne na miniti futa tote mambo, est-ce que tokoki place moko tomi na sika tosola biso? Ndeko, okoma sika. Ndeko, okoma sika sika ni. Tobima na kwe wana. Te bomela kwe, boya kwe boya. Chantal Yanzambe TV, la chaîne qui nous informe.